Bonjour, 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 mbote, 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 mingi na bila njesu tu bae bolinga mamwa ili anitu. Na pesi mno ba mbote, ba ebwe ma vipi, mungu wazima, est-ce que vous allez bien? De mon côté, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo ba te la kimia ezali. Kola la kola mkeza ka bitu de te, tango zamba pesi mno pe mayabo mwoy, ifo kwa iba na wakumi sa nzambe, po mingi tulale kina bango pe. Bala mungi te mkola lolo za te po balinga te zaka nzambe ni mtu adesidaka. Nini ya kwa sala na banda na ye. Merci beaucoup, merci, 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 Naba, vrai, vrai. Ma famille du cœur, Nabi, Nabi, ma famille du cœur, parce que vous êtes ma deuxième famille. Voilà pourquoi Nabi, Nabi, ma famille du cœur. Voilà, les gens dans la quatrième mission, ils sont préparés pour les mariages. N'est-ce que tu me sens encore sur la main, Nabi, non? Boyébi, qui n'aime pas ça, Nabi, non? Ah, on est là, ni tout TV, ma cambo, colo, bezagé, belé. T'as un macambo, belé, à colo, bacalélo. T'as un salami, macambo, et t'as les familles. Quand nous parlons du mariage, nous parlons aussi de la famille, parce que moi, c'est mon bel et soba koutani, basangi sinzoto, nzamba pamoli bango, bafondara famille, o ezali ke bana, babota rabana. Alors, tant que batroboti bana, il faut que bana ko édike bana, pour bisonyo surtout aux yeux d'éducation, ou tu es pas à ba parent pe bazo ki ou te ki pa ba parent na bango. Ainsi de suite, ceux qui ont venu éducation à bana te, a wana ekozala, malam mingite. Avant de retourner à l'isolo, il y a un peu de temps à faire des macambouya soni, les qui n'a qu'à faire fête à Paris. Oui, ils ont vraiment macambouya soni, makasi. Oui, les qui n'a qu'à faire fête à Mboka Paris et pas au biso tovan. Ici, c'est votre deuxième maman. Maman Eliane Nitu, la reine mère. Appelez-moi Kinekia Kakalko. N'a pas beaucoup de maman Nitu. Béton. Avant de retourner à l'isolo, n'a biso. Na kolak sabino na no publicité na biso moko oya Toronto City VIP de Maluku. Soko za na besoin ko somba lopango na yo. Oza na posa ya kotunga na mboka, kokende gauche droite te kobeta misu pai pai te, lokobe Toronto City VIP de Maluku. Tango na kotia yango komona numero ya telefone ezano bengi papa wili kosola na kitoko, okosomba lopango no kitoko ba papi basi ba bungisa nyo soza na kadastre deja, okeyo tengo benda konona ba norme nyo sotu ya poto, nengo kolinga nungo kotunga pe mapango ezali vraiment 20 sur 20. Wana total na Toronto City apote kota na kata lisolo. Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Bisso Toronto City VIP de Maluku, tout ça non loin de la zone économique, pene pene ya cité Vodacom. Toza awa na ba parcelle ya 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement, cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au plus 1-905-730-1540. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Voilà, pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafula. Wana tokoti mwana kati ya lisona biso toke ndeko solo bandeko na ngai to solo la mwa muke nenge to solo la kaka. Tepisa kabino ete, biso bato sanga na kati ya ba evenementiel, to mwana kama kamu ya nenge na nenge. Mesuki li kambo kolo beza te, to kolo bate, musupe to taka tulikisa na misu, me oeze ya kolo ba, pukwa o to zolo ba, paske eza soni. Eza soni mingi pona nenge ya kuboko la bana, pona edikasyon. Ya baka. So ni makasi na ba parent oyo na ndako ndongo boko ela mwana ko mwana mwana na tanga ko bima tanga ko kende pa ya bato. So ko pese education ya malamu akolaksa ko pe pa ya bato. So ki mwana za education mabe akolaksa ko pe pa ya bato po so ne zungela ka na biso ba boti. Ona lo ba po na nan bana obaza abazaj. Po mwana so komi deja na 18 ans asa koli aza deja responsable ebi mabe na malamu o azana na moins de 18 ans ona no parent azo boko la obsa ko ta na douche sokola brosse sala boy. Nde bana to zo lobela. Eza la bandeko mususu na kati banda kuna bango mwana kosakana na biloko
bana kona ba, je parle des enfants ici bana ba kosaka na biloko bana respecter okumona papa na mama bana kati ya chambre mwana kati tindi ki porte a koti mama za na portable na maboko mwana botoli portable to papa za na ngo botoli to mukolo azoli ya chi maboko na kati ya sani okumona mama zo mona waka normal mama zo na ka normal nzoka nde bande konanga soki epai na yo o permeta bana basala o nyoso balingi et pas ya batu ese pas ya batu bana bakoko kosala o balingi na ndako ya batu te na ndako na bonde bakoko kosala o balingi soki omoko lekisa bango tikela bana lese ale pona kene nanu musika te na kotila mino ande kwa mwasi boyo kananu makambu oyo lekaki na kati ya fete boyo kananu na ndeko mwasi apoto sa nini to continue lisolo boyo kananu bino moko na ndeko mwasi ndenge aza ko pesa explication ya makambu oyo elekaki na fete Nakanisi, ekote abiso ba mama, to landa ena. Samedi na ke fete mo ya mwana anniversaire, ba yaya fete wane bongwane bitumba. To kati kuta ta gato ya mwana batute bitumba, makasi na kati ya fete, anniversaire ya mwana 5 ans. Bitumba na polisi ya ena kumbi bana nanga, tu ila mwisi. Donc fête bongwa di bitumba likolo anini likolo mbulu ya bana. Mama moko peka kayaki na bana na yewana. Invite kaka lokola nga. Bana mibale. Bande ko mwana ya mama wana nivo ya mbulu na ye. Na ebite sono beka mbulu wana ndenge nini. Non pesa moko mbonye. To edike bana. Mwana kombi na ndako wa batu. Mwana nyonswe za liboswa mwana mwana zo buka zo benda barido wa batu wa diembeli ni kolo ya barido. Pum zeta ni doi buka ni. Mwana kena kuisi toka ka basani na se. Mwana akoti tina chamba kushe ya bakolo ndako. Wana mwana kongoleze ya unoloba. Tina chamba kushe toka kaka parana toki na mwe TV na bango ba chana chamba kushe na bango. Mwana bambi na CTV panzani. So tuzae mamu bambi bele. Tuzaki ngayi na ye kongolezi. Kolo mambe kolo mwana wana. Na bakami kamerunezi mwako na ba marokeni. Tuzae 5 mama kaka. Itaki pe feti ya mnene. Itaika apoto sufle gato na mwana. Na mwana ye. Tuzo kamerunezi kokite ya kangi mutema kokita. Tali mama mwana. No. Se pa l'edikasyon sa. O edikasyon ni yo pesi mwana. Mwana do panzati ndi rien. Azakaka, cet enfant est toujours comme ça. Il est turbulent partout, même à la maison. Il abîme tout, il casse tout à la maison. C'est hein? Maman, on a ébissé, Camerounais a ébissé. Pas comme ça, il faut éduquer. Moi, on a mal éduqué. Le quoi, le bagu, moi, on a mal éduqué. Qu'on soit les bandits. Qu'on soit, on a ébissé au pessim bois bois boy. Et comme bitumba, qu'on bambana, comme qu'on bambana, na biloko. Ma voisin ba yoki bongo ba bengi police nga ka tona yoki wa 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 police na kombi bana nga tu la mwisi tu ba ko edike bana mwa ko beta e bo ma bana te o moni mindelo to zo mona to imita ka oyo bana ba ko ba très bien edike te trompez vous ba mindele o bazana position bien bo tala bana ba ngo bien bo mona ke bazana très bien edike ba ye ba ka ça je peux pas faut to tchan limite biso na tango na biso ba mama na biso to banda ko yoka na biso mwa mama talio kaka boy o mitikele loko na malembe donc toi tu penses que soko bedi ata mwana litoi mwana na yo akokufa to akobela soko zwi fimbo baloli mwana li soko tente mwana kokufa mwana kobela no eza na bana musuba yoka kana ko lobate bazo seka pina mwa mbata kwa yoka et dikono za fa Tika kosala soni. Po wana ka na okontane mwana teme na okontane paran ya mwana. Kuma mwana ko kuma na nivou ya mwana zana limiti te ko panza biloko abatu ko zwa teve ko bwa kanase. Mwana yemi te ke loko nya koko sakana na loko nya koko sakana na gote. Fe se pa normal. Isa normal te. Soko moni ke ko kaka ko edike mwana na ote. Mwana na waza prince, waza princesse. Garde ton enfant la maison. Ko kende na ye sika moko te. Loko loza incapable ya ko beta mwana mwa mbata. Ya ko tia limiti na mwana na yo. Garde mwana nona ndako. Ataba invito na fete moko. Luka raison. Luke chapato a moko kende te. Reste avec ton enfant princesse. Prince à la maison. Oyo ko ki ko beta mwa mbata te. Ko ki ko zong se nanzela te. Garde na ndako na ye. Na ndako na yo ko mema ye na bandako abatu. Te po ke me ko bebi sa ndako abatu. Edikon nos enfants. Pas jusque là. Ah!
Éduquons nos enfants, pas jusque là, n'engende qu'on a vu ça, moi, ça, ou tu colobas, on a bandé qu'on a aïe. Et ça, la canine, ba maman, na poto, ah ouais, comment pour n'accouper sa ban éducation, t'es, ba la poto, ba linga, boy, t'es, au moins, il m'a la poto, poto, bota, kate, maman, yondoza, congolaise, ou t'es qu'en a Congo, ou en a poto, zolizem, na poto, boti, na poto, moi, la tango, botami, aïebi, n'a été qu'est-ce, poto, ayebi na yete ke au eza poto o mama uta ke Afrika ayebi te yonde fo expliquer mwana ke ato ana poto Afrika pe zalaka bana ya mindele baza mama est-ce que je peux mais bana na biso laisser aller le ki mingi na biso ba mama akara e bana poto pote bota kata. Mwana mundele, eza nanda kuna bango poazo a yaourt. Mama, est-ce que j'ai droit de prendre le yaourt? Est-ce que j'ai le droit? A tout n'a qu'à toujours faut poser question. Ora, non, je n'ai pas droit. Non, ma mère m'a dit ceci, je ne peux pas. Oh, mais biso bande konangai, boyo ka mwana, et loko a sali a soni, mwana de konamso kongolaise. Et où tu n'as mouronanga? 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 Et où tu na makambwana baki pa muninga na ba Camerounaise a invité ke boye tokata mwa gato ya mwana ya 5 ans baze pe ka 5 mama na bana na bango me bota la mwana kongola sali scandale akoti ti na chambre a coucher abedi na télévision ya bato bambi na mabele télévision pasuki suka nango ba mama mbele ba bundi oui mama Camerounaise ki na raison baki mwana na za mal éduqué. Ah mwana na za mal éduqué kongolaise pa linga ka boye to chinga musa penalis nga pe na ko tuba musa pena zolo. Bangwana basimeni bitumba. Ti ba voisin ba bengeli bango mbila. Ese onge bonga mi mawa. Fuko iba ko idike bana. Kaka nene ndeko mwasa lobi. Biso to zalaka. Ongosa likambo ataba paya baza. Soka mama talio misu. Misu mamele kisike ko meka. Kwa sa liko liko lengosa ko meka kutu. Na malembo otiki. Otiki mwana malembe. Mama lobi na munokote ma lobi loka na misu. Reponsa mame yika na misu. Oui ou non. Misu kwa ya mama soko atelo comprendre deja. Yango ba moni ba tebele ba lingate bana ba kene na banda kuyo na zo ya ko tike lo bana pona deux jours de kaka weekend de kaka ote na kozala te muta kosi pona nini parce que boyi mobulu ya bana yana bana musuba kana ba mobulu te ba vanda kana ba ona chambre bana mususu ki ba ye ba lungu na mobulu na ndako na bango tina ndako ya batu tina ndako ya batu ngana za pe ana pana nga mwana mwa client kaka ya ba service traiteur yo kaka bayaka pana ngai ana ndako mande kona yebisi bino fobo mwana mwana makambo sala mwana matana bakiti mwana sote na bakiti e pa epozo mwana za client o sa ndenge nini muto yebite oka kama mana epe yedi nga ngo sote sote fo mwana kwa makako ye ka boye ya vanda ate ali nga ka ko sote na zeki na decoration na nga mo boye na mesa ezeki na ba f decoration na nga kitoko mwana wana kamata yango pu abama ngona mabele pasuka nyonso ebeba yo ya ntuka yo penza o pasele de kwa batu ya mama nitu na mutema na nyonga mi ufu ko ba verite na nyonga mi na mna chidi ko na nga kitoka bwe bungisele nga mwa table ba mwana ya sali nini apanzi ce n'est pas bien bande ko na nga eza mala mute ata mukete tant bozo ke na bana epa ya baninga fuko talisa bana ke moni ando za mobulu eza pa na bino me ndako abato zo kende ko sala mobulu ngo sala kate na yebi si bino eza na bana mwana wala pa na nga tina chambre kotaka ici c'est la chambre qui ce qui dort ici ici c'est ta chambre tu n'as pas d'enfant ils sont tes enfants et oh partout a kota na cuisine a kota bo et c'est sala melangelo kwa ndengwana mwana moko ya pa na nga model wana na bino bongo textuel à quel bureau? Ah, tu fais quoi au bureau? Tu travailles comme naïe bibino, ce n'est pas moi la moko moula bakana n'a au sakanate moula bakana ya au sakanate. Et ça bien te ba mama. Et ça soni. Et ça makambo soni. Ya bo mona rabande ko komo bana ba ya vacances te na au salate. Azana ema kimi. A boy bana ba ya vacances pona nini? Mo bulu ya bana. Mo bulu ya bana. Ndeko muso ya bisinga ke mwana ya moninga na e insupportable. Y a camarade à maman. Camarade à maman, c'est un portable. Donne-moi le portable. Azu a bambi portable à batouna mabele. Pouah! Portable pas souki. Camarade à maman, PC portable. Pour bande la portable.
Et comme il attend encore 5 portable, moi, la commande portable, je vais ma belle portable pas souki. Pour nanini asili ki kanda, pour nanini aussi nan portable. Ce n'est pas bien, ma maman. Et dit que nos enfants n'ont pas commencé à lobby. Ils ont mal à mouter. Bana mingi ba kusa ba parents soni, tous la bana bazan moins de 18 ans. O ba plus de 18 ans, ba kumba responsable. Bo bazan a moins de 18 ans. Et ça soni. O komona mwana ki ya tapa bandeko, mwana mwana mwasi. An a 16 ans. A ke vacances c'est pas ya baninga. Ba si si kolia. Bana ba kolonda ko bazan longola basan, ba osko basan. Ya vandi na ye na télévision. Azota la télé na ye an a portable ko lobata te ki non le ko to si ko lia bo to débarrasser biso nyonso pourquoi mon dela instaura pas nanda ko mona ke non ce qui to o a servir à sali mesa mon so ko débarrasser mon so ko ko la basade bo se partager ba tâche pour mon tamo sala moninga azate mon ko mona bana mon so penza bana a 16 ans a ke vacances c'est pas à maman qui te pas maman ko te pas attentine kaka o ko mona bana ba kolonda ko to ba sole ba débarrasser ya sale loko banda kende ki vacances tina ndinga zonga ki askoli sanité atanimbe tuté akomolinda kuté o bana poto bazaka bongo mais non il faut ko éduquer bana makambo bana poto bazaka bongo ezate non c'est trop za mala muté ba mama to ka ba makambo bo ebelé mais am so télé sale émission ah na tiki na ngaka mais vraiment na komisi nzambe polo ko mama na biso o ya zu courage ale ki alobi esali malamu. Ça me dit que fête moi à mon anniversaire, ba yaya fête wa le bongwane bitumba. To kati ko tata gato ya mwana batute bitumba makasi na kati ya fête anniversaire moi na 5 ans. Bitumba na police aye na kumbi bana nanga tu la police. Donc fête bongwane bitumba likolo a dit likolo mbulu ya bana. Mama moko peka kayaki na bana na yona invité kaka lokola nga. Bana mibale. Bande ko mwana ya mama wana nivo ya mobulu na ye. Na ebite so nobeka mobulu wana ndenge nini. Na pesa mokombo nini. To edike bana. Mwana kombi na ndako wa batu. Mwana nyonswe za liboswa mwana mwana zo buka. Zo benda barido wa batu. Adiembeli ni kolo ya barido. Ponze ta ni doe buka ni. Mwana kena kuisi to kaka. Basani na se mwana akoti tina chambre a kouche ya bakolo ndaku wana mwana kongolese eh, uroloba tina chambre a kouche to kakaka para mwana toke na mwe TV na bango batia na chambre a kouche na bango mwana bambi na se TV panzani so to zaeba mwana bambi bele to zaki ngai na ye kongolese kolo mambe kolo mwana wana na bakami kamerunezi mwana na bakamarokeni to zaeba 5 mama kaka. Il a été fait, il a été fait pour te souffler, gâteau, na moi, na moi, na moi, na Camerounaise a coquitté, a kangi mouté ma coquitté, tali maman, moi, na moi, non, c'est pas l'éducation ça. Ou éducation, ni au pessi, moi, na do panza, tu ne dis rien. Azakaka, cet enfant est toujours comme ça, il est turbulent partout, même à la maison, il abîme tout, il casse tout à la maison. C'est hein? Maman, wana ebise, Camerounaise a ebise. Pas comme ça, il faut éduquer moi na noza mal éduqué le quoi le baki moi noza mal éduqué ko soit mes bandits ko soit na na ebiso pesi mbwa mbwa boyi et comme bitumba ko ko bambana ba ko bambana na biloko ba voisin ba yo ki bongo ba bengi police ngaka tona ke wa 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 police na ko bi bana nga tu la mwisi tu ba ko éduquer bana moi ko beta e bomara bana te. Au moins, il y a des gens qui ont été très bien éduqués, te trompez-vous. Il y a des position bien. Il y a des gens qui ont très bien éduqués. Il y a des gens ça je peux pas. Il faut que tu aies limite. Il y a des gens maman a des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont des gens donc toi tu penses que ce que tu as dit, c'est que mwana na yo akokufa to akobela soko zwi fimbo baloli mwana li soko tente mwana kokufa mwana kobela no eza na bana musuba yoka kana kolobate bazo seka pena mwa bata po yoka et diko nos enfants to tika ko sala soni po wana kana okontane mwana tembe na okontane parent ya mwana kuma mwana ko kuma na niveau ya mwana zana limite te ko panza biloko abatu ko zwa tefe ko bwa kana se. Moi, na yebite ki loko niya koko sakanana et loko niya koko sakanana gote. Mais c'est pas normal. Et ça normal te.
Ce que Monique a dit, c'est que je suis prince, la princesse, garde ton enfant à la maison. Je suis incapable de faire ça. Incapable de faire ça. Je suis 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 incapable. Reste avec ton enfant, princesse, prince à la maison. Oh, yo, koki ko beta mwa mbata te, koki ko zong se nan zela te garde nanda kuna yo ko memaye na banda kwa batu te, po ke me ko baby sanda kwa batu. Edikon nos enfants. Pas jusque là. Ah, pas jusque là, nende ko mwa si, a lobi, edikon nos enfants. Mwa na tango a bota maka mama, yo mto zora mouta libe lo tche na mouna ko mwa na ebi ki awa, eza ko me la libe. O bon, se la ka mwa na ba heur, o ebi ki apre 2 heures di tan na kope se libe, apre 4 heures di tan na kope se comporte, apre 5 heures di tan na kope se boe, eze edikasyon, o yo za wosa nini, kope sa na mwa na. Yo mto fo edike mwa na, o la ki sa mwa na, po bo eza soni, sko kamerounese, se ki na sangwa ma biya ba kongolez, se ne pa bien. Ata se ki pende kwa lba ki mwa na zama le diki, yo ko kine si mamoutu nanda kone bitumba. Bon bunda, non, et ça résulte comme il y a éducation, il y a personne à moi, non, et moi, je n'ai pas mis ça, je n'ai pas mis ça, je n'ai pas la vidéo, pour qu'il y ait un bon disait. Pour que vous ayez un bon disait, pour qu'il y ait un bon disait. Pour le bi eleki trop c'est trop tout ça la taboye ba mama musuba mona pour ba meka ko sanini ko edike bana na bango nda kwa mutuza nda kwa mutu mutabongisi ba ver neke ba ver nangeza la kao mwana na ota ngoyi na pa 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 abambi ba ver abatama dina chambre à coucher. Mwana bi kota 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 partout. Bana musuba se bazana bapaya. Ta musuba pa balala nanda ko pum. Encore mwana bapaya za chambre ya mwana. Pum. Aya fumwe la kote. Akoti pa fumwangalia za hotel. To sa le fort. Est-ce que besoin avec chasse dokiba ta ba s'il te plaît? Pourquoi mundela za le kambo s'il te plaît? Est-ce que je peux? Même ça c'est ça nani. Sa la ngaboye. Sa mela ngaboye. Pe sa ngaboye loko boza te me munde s'il te plaît, est-ce que tu peux m'acheter? S'il te plaît, est-ce que j'ai les droits? Au moment, tu le bagarres bien, mais bien, mais bien, bazar très bien éduqué, collé cap, bana ébise bato moindo, bana mende bazar a respect ma casse, collé cap, ébise bato moindo, net au salaka, to kosa na kaliboma, bana mende bana respect ma casse. Par parents, bah yebi que non, erreza, erra goûter, erza, erra goûter, bisera ali anaye, wana makam na banga classe na erra goûter, ngana ki paga na ngaite, nous aurons mende la éduqué moana. Aïe, qui a erreur na copesse biberon, erreur na copesse goûter, erreur na copesse repas. Mais bisou toki pa, toki pa ratin, bisou deza raka, ah, toke toke, et qui n'est qu'un n'y wana. Et ça bien, t'es à soni na makamo, tu kole ka bandeko en tout cas, et te abino, et te abiso, et apena bandeko moussousou, bab ken na kaba feti sans être invité. Ou comment na feti ba invité yo te, yo wana na ba feti nyo, so kwa tru, kwa tru, kwa tru, kwa tru, na ba feti abatu. Ba pesa ou deja kombo zo miye, ba teke, eh, ye kouta, tu invite, tu mouni ka na fete. Tu kwa pe na li solo wana, ande komo kwa mwa si boye. So, ata ba invite, te tout pare se ye miye deja. Ba invite na bango ye, te mi si, fika waka fete za place boye, ye fwa kende. Fete za boye, fwa kende. Oza na invitation, te ouzo kendara kendara ba fete sa batu boye, nenge nini. Pona nini na ba fete sa batu, ba invite na bango yo te. Oyo ka soni te. E pa ba invite yo te. Au compte après la bafete, au bandit au temps, au temps, au bandit sur la selfie, mais yo mouro bien à mon thème qui n'a fait tout, bah invité n'a été. Bizelle, bon photo tika. Il faut que n'a pas fait par invitation, sur invitation. Mouta personne, si mouta invité yo à considérer yo. Ceux qui mouta invité yo te, yo yo qui kali solo, oye, cela veut dire que mouta n'a pas la considération et pas ina yo te. Oaza mate ako yoka, ayoka oaza mote mako ndima, andima. Kidye vubenisi. God bless you. Mungu anubariki tata nzami kalusa kumuna. Nzami anubeshani banebetu. Bonsu, bisous, bonne journée. Bye bye.